te na salle Venise, ekopela moto avec cour de grand. Bamama Paris, mai ya sika, on est ensemble. Petit officiel de l'association Mayasika, le 18 mai 2018, de 20h à 5h du matin, la salle de Venise, 30 route de Grosley, 95 200 Sarcelles. Ouh, les billets c'est 25, buffet à volonté. Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mboka koswa, kende kende kende, donc yo oleki fin. Banza sango ya Congo, Edino image, Edino image, Edino image, Edino image, Edino image, Edino. Dino photo image na Paris. Balobi Edino image asali image panzani Congo mobimba. Hey! Chokomone chimachute chikofochea chopayo. Donc nakoloba mingi te, nakoloba mpo na vie na nga Marie Paul. Donc Marie Paul, ndenge ezali wana, monsieur le journaliste, ekokata nga te, eza sujet na yo te. Marie Paul aleki bato nyonso na koyemba. Donc Marie Paul azwi charge, bakombata tosalaki réunion, bandimi ye. Donc nakosenga na bakonzi ya mboka likambo nyonso balimbisaka. Donc Marie Paul bientôt akobeta na Zénith, akobeta na basale nyonso, akobeta mpe na stade de Martyr. Donc dégâts, monsieur journaliste. Mais awa na poto, bandimi ya Marie Paul balobi moto aya mvo azolala pongi. Yo olobi ke akobeta Zénith de Paris, est ce que information na yo ozwi yango wapi? Information ya moto ayonzo. Moto ayamvo. Moto ayamvo. Yo ozwi information na wapi ke akobeta na Zénith? Zelanga, aza moto ya bacatholique, fo azonga na bacatholique, mais namona ye na église. Donc vie ako renouveler. Donc Marie Paul bientôt akoleka JB Piana, akoleka Werason, akoleka Fally, akoleka, donc aleki bango déjà, po vie nazalaki déjà na studio dega. Donc bafani nyonso ya Marie Paul, bolamuka, bolamisa vie na bino nde ezalaka. Mais mama nga namonaki na vie, donc bamusicien bokokima, eza mpona bavoiture te, mpona babien matériel te, mais chant Marie Paul aleki bino. Donc nayebi te, vie nanga Marie Paul apesi nga message naloba. Donc bacollègue na ye Werason, JB Piana, oyo boyebi Didier Lacoste, y compris avec bato nyonso, Loris la Congolaise mpe asalaki anniversaire, ndenge ezalaka toleka. Obi tofandaki na nganda mo batieka nzembo Marie Paul, bandimi nyonso basepeli. Sikoyo yo opesi biso message ke Marie Paul abeta na Zénith. Sikoyo pesa nao liloba suka mpo tokabwana yo. Mais liloba suka, nga na bi vie nanga Marie Paul nde tosola ye no, namona ye babiloko nyonso, producteur mpe aza na kotanga nkombo te mpo ekomanga baproblème. Donc nazali na mingi ya koloba te, nazali mpe na makambo nyonso bino oyo boyoki bobenganga naza zobazoba na liboma. Je suis pas bête, je suis pas fou, ici ça s'écrit pas je suis bête, je suis pas malade. Donc ndenge ezalaka, à la fin na odédicace nanu. Lelo so Marie Paul abe apeso poste na Wenge El Paris, yo oza porte parole, oza nani? Ondima oza no porte parole na ye. Bon, Edino image komemanga bongo te, parce que moi je suis déjà directeur artistique de Didier Lacoste. Mais bongo sikoyo ozosolola makambo ya Marie Paul. Makambo namona eza makambo ya butu. Makambo ya butu. Donc bientôt c'est lui. Donc eza ndenge eza makambo ya bolili, yo oyebi kaka bafleur, babougie, Edino. Voilà, président na yo aosepela makambo ozolobo. Non, président na ngai asali, ça fait 4 mois Lacoste afuti nga te, c'est pour cela bomoi côté ape elali. Ya solo wana. Je suis pas payé. Voilà. Boza mpe na studio. Mais studio nakoloba mingi te mpona président Lacoste, boyebi mama Bobila Bougie Teka yango. Bon, check check, nana ketchup ya yo yango oyo. Nakoloba na Tabu Fatu ya yo yango oyo, nakoloba Lisi Nzongo ya yo yango oyo, donc ba grande dame wa ba femme de l'argent. Eh? Nakopesa aussi na grande dame Kiki Sasu Ngwesu ya yo yango wana. Tokoloba ebele te, tokopesa aussi na Bijou Batoto, ba grande dame moko ebele. Et voilà, te bango nde basalaka rata mpo nazala voilà. Mais Marie Paul azali déjà na le monsieur son excellence Socrate Bozeze, mon ami na Centrafrique. Voilà, nazali aussi na Olivier Moleka, boyebi azali na Tunisie, Olivier Moleka. Donc bato nyonso oyo boyebi, boluka administration, boluka Olivier Moleka na Tunisie, oyo ezali chez Edino Image. Et voilà, donc so babwaki yo te, ozalaka na yo te na makambo yango. Sikoyo liloba suka. Voilà. Balion de la presse mpe baye, balion de la presse oyo bakangi masolo ya presse, oyebisa bango nini? Mpona balion ou le lion de la presse, le lion de la presse, conseil na kopesa bino, bonéglige mpe biso te. Biso tobanda masolo oyo, des fois bozomona makambo na bino ezomarche te parce que tobanda yango, mais bozonéglige biso. Mais moi, j'ai déjà avancé, mon grand frère, il est bien, il a avancé. Donc nakoloba mingi te, toleka. Olobaki to na esika yango bati yo pembeni, yo loba lisusu, papa osopani ye. Sikoyo nzembo oyembi oyo, obwakeli yango nani? Nde ezalaka ti ezwaka kolo nango ti. Kolo nango nani obwakeli? Babuki tonga ti Fadi Kazadi, oki basati boyoka Fadi Kazadi, Fadi Kazadi. Osala yango na parabole. Mais tonga ebukani. Ntonga toyebi te, ntonga. Vraiment, fango kuta doka na taba tima toleka. Qui cherche trouve. Donc Paris, Belgique, Suède, partout, Allemagne. Jean, c'est global et PM Express. Ya Yemeye, Patrick Malouavengi. Idéologie za moko. Hein? Donc agence ya fret, oh na bateau, oh na avion, oh wapi. Global Express. Bakifunda nyonso nazokende na Angola, soki naza na contrat na baagence ya minene te, ekokende. Patrick Malouavengi, vraiment ndeko na biso congolais, faut to promouvoir ye. Par carton, par conteneur, par valise, pas mal, même mbongo koluka no mindondo te, mama na ngai, Global PM Express. Yango biso toza baartiste oyo tolingaka toujours bato baza na baide ya solo lokola Patrick Maloven. Heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Kinshasa, Brazzaville, Angola, donc Pa Patrick Maloven nde arara biloko motu o day o fret o wapi na Angola, na Congo Brazzaville, na Congo ya biso moko RDC, eloko makasi. Oyo nyonso alingi atinda biloko, koluka mindondo te. Tokutani awa na Global Express, Patrick Maloven. Fret aérien, maritime, téléphone, edino image, okozwa. Ye eza kaka opesi, orécupere na Kinshasa. Patrick Maloven, Global Express, ndenge solo. Bonne adresse, y a pas de mindondo. 25 rue Léon 75 18 Paris, métro Château Rouge, même métro Makade. Bapusana, bapusana, Global Express mpe avanda idéologie yango wana. Vive l'agence Global PM Express, Patrick Malwa Vengi. Global Express ezoaide population congolaise, communauté na biso oyo toza na France, mpona kosunga bandeko na biso baza na étranger, précisément na Congo Kinshasa, na Angola mpe Brazzaville. Toza wana, tozotinda bakoli, toza na bafret oyo ekendaka par conteneur, le fret maritime na le fret aérienne oyo totindaka na avion. Totindaka mpe bapetit colis, bakoli express oyo esalaka 2 jours. Esuki kaka wana te, toza mpe na service funéraire. Au cas où ozwi problème ya décès, kohésite te, yo komona biso, ofuti awa na poto, tosali makambo nyonso na Kine na ndenge ya biso bato ya poto. Oleki na agence, ozwi DVD na yo, omoni ndenge prestation elekaki na Kine selon goût na yo, catalogue ezali. Donc fidélité ya boye, otie lelo, ozwi lelo. Vitesse diffusée. Global Express, bakotelemasa.